Lelo na cadre ya émission na bino, toyambeli bino bongo l'artiste comédien bosengaki, Prince Monzale. Obengaki, olobaki, olelaki. Lelo ye oyo toyambeli bino ye, Micho Bozo, aza awa na biso, akopesela idéologie selon ndenge bosengaki quoi. Donc ye yo Micho Bozo, ye oyo azokota, azoya déjà, apesela selon ndenge bosengaki. Le Prince Monzale toujours na top. Obengaki Fils Love, olobi: "Fils Love, olukela nga Micho Bozo." Micho Bozo ye yo. Cousin, boni? Ouais, na bengo, ouais, bien ndeko na nga. Na rappelé na miso. Ok, Micho Bozo ye yo, Prince Monzale. Prince Monzale alelaki fort na yamba yo. Prince Monzale wana mutu na nga na pembo te sika aza ba. Forme eloko pamba na kati ya Suède. Prince Monzale, donc yo lata yo moko, donc yebi te ke biso pe ata tozala nango ya mwa ndambo, faut tobakisaka kaka. Voilà, Micho, mpona kobanda, yebisa biso na bana poto bangi bayeba idée wana euta wapi, inspiration wana vraiment euta wapi? Eh, Micho Bozo mo totikala bapongi neti kaka genre, euta wapi? Bon, ngai idée wana, ngai abandi théâtre na 10 ans, naye na groupe Esobe na 2003. Ntango naye na groupe ya Phénomène Esobe, président à chaque fois azoyebisa biso ke artiste aza moto acréaka idéologie. Pourtant biso toye groupe Esobe, moto azali na idéologie ya ye moko, ezali ye moko Phénomène. Donc taka Esobe nde azalaki azwa, alataka basachet, babidon, banini, tututu. Donc ngai sikoyo tema ntango alakisa biso mosala, ezakosanga, ezakopesa nga lokola devoir moko. Ah, mpona aza kojouer normal, nabi faut créer. Propose chaque jour asalaka orgueil na ye, ngai moko nabima na ndenge na nga, faut créaka nde. À partir wana, lokola nazali mwana mayele, mwana mayele akangaka même na chik oyo baolakisa ye, nde natikala na devant motu na ye. Tala boye, ah, masanga Duchesse ajouaka deya pd kote oyo, masanga 2 minutes abetama mabilamba, masanga anse abalaka bafrançais. Natali baya ebe bashoka baza normal boye, banjino na batenge luketu bapululu bakendanga biti trop normal. To biso tu tokokanga na créa sikoyo vraiment bo toyaki nde na Delvo, mpo nga aza mwana mbinza Delvo. Comme le voyant, yaki moto bakwita kosakana te. Donc vie na ye ezalaka neti ngai ya scène. Donc na atika motu nete, donc kwiti mo so ameli tie whisky, donc na atika motu te raisonner bien. Donc yango wana yo oyibaki idéologie v. Oui, théâtre eza imitation de la vie actuelle. Tozwaka makambo oyo eleka na vie normale ya mokili, yango tosala na théâtre. Ndenge nazwa personnage ya vie wana, nabima nango soko na scène, ndenge nakoma moto ya bakwiti wana. Est ce que ofuta ve droit d'auteur mpo eza boule na ye, futa ye? Bon, vie wana, ntango wana wana na Delvo na nazwi pale te na chez biso. Vie wana, soki naleki, nalobi neti na te ya chaque jour na pale. Siko songa ntango aya na bakanda nga, siko na bule vie oyo bakanda ye nango, ntango nalukela ekaki mo, nalukeli mwa lara mo boye ya bien, omoi ye mo mpe na 2000 mo nakembe na baplan na nga. Donc napesa ba chaque jour base wana 2000, 2000, 2000. Nani nalongwa na Delvo, nani pa uta odaye vi nanga. Ntango adayaki, nga aye na voyage. Ntango na ye nakende ti na place na tombo na ye, nasala ata mwa geste. Donc bana poto ba retenir que Micho Bozo, inspiration wana euta epa pire vene ya Delvo. Ouais, wana mpena aza bongo. Nga so nazwa yango na yango na théâtre, yango moni mpe lelo bato ebele bakoma kojouer neti Micho. Nasala école, donc nde ve nanga Bill Clinton alobaka, donc aza na école, biso toza na baécole. Donc toza bato moko boye na mokili oyo, ata na ati, ata na kokufa wana ba 170, 170, mais bato bakojouaka neti nga baali, mpo biso toya na art na apport moko. Toyebaka Micho Bozo dans le début, pire petit ya Phénomène. So tomoni Phénomène na Ntiangu, Micho Bozo aza pembeni. Phénomène na Bandal, Micho Bozo aza pembeni. Ata na ati, ata na kokufa wana ba 170, 170, mais bato bakojouaka neti nga baali, mpo biso toya na art na apport moko. Toyebaka Micho Bozo dans le début, pire petit ya Phénomène. So tomoni Phénomène na Ntiangu, Micho Bozo aza pembeni. Phénomène na Bandal, Micho Bozo aza pembeni. Lelo ekoma neti kaka mwa genre, eza mpo nani? Jour na akoma genre, jour na osila ti nakoma genre pas Phénomène. Te, tomona ko so pembeni na Phénomène te. Na Matonge, Phénomène aza te. So na Ntiangu, Phénomène ye moko, ntango mosusu babodrik, ntango mosusu bamasa misusu, bapupon bani. Omoni Bodi Nzongo, Bodi Nzongo aza oncle ya Phénomène. Bodi Nzongo na makambo babiro ya Phénomène, ye aya kokuta biso, biso moto osala Bodi, mais aza oncle na ye. Petit Poupon, bon, aza deya moto akoli, atokobenga so petit te, aza leki na biso propre. Ntango na oloba boye, Igor Demis mama opesa otala se tuve, mpo Poupon tozwa ye mpena mwana moke, totambolaka nde tema azalaki bo. Propre tozwa, tokolisi biso moko moto, eh, petit moi beta biloko, kangisa oyo, totambola neti bureau, mais mpona beauté na nde mpe ferme Esobe lokola alingaka bato ya propre, amonaka ye: "Ah, Micho, petit na bino faut jouer." Na nde akoma ojouer, na nde bakoma otambola na pose ya mabe te. Ngai natambolaka na pose chaque jour. Ngai navandi na ndako Esobe trop, Esobe avandisi nga chez trop na vie na nga. Soki lelo nakomi koboya Esobe, na kopambwama ti ntango lelo nakoma responsable boye. Bato bamona nga navandaka chez nga, bato bamona nga naza mwa pauvre Mazda na nga, bato bamona nga naza baleki na nsima, batayelaka nga kaka na théâtre oyo. Mpo ya nini? Phénomène Esobe moto abimisanga, donc plus jamais nakoboya. So omoni phénomène Esobe na nga te, seke tokutana ye te. Lelo olongwa tosa borno? Ngai, bon, makambo kolongo oyo botuna yango kaka bino tu, botunaka olongo olongwa, mais Bino tu bolobaka boye, na kolongwa te, nazali. Ngai si na bi asi na répondre yango, na répondre te. Ngai naza lobi oyo mpo nde totambolaka boye, lobi na biso toyebi ti oyo Nzambe abongisaka ndenge mission kozala lobi, nayebi ti. Mais na temps oyo nde na vivre pa na groupe ya Lisboy Fondation, non, idée ya makambo kolongo ezalaka te, mpo ngai azala na Lisboy, mais na vivraka, oyebi ke na vivre yo yaka pale, yaka pale, tovandi mwa semoule, biso mbaye tolambi mwa nini, mwa nini, mwa nini, comprendre? Parce que na olongwa mpani kala nsima phénomène Esobe, naza bamasa ebele na mikili, bave ebele na mikili, baleki ebele na mikili oyo nazwaki ndeko na cadre ya théâtre na Angola, koloba te na Kini kutu. Yo oyebi nga na Kini awa naza bapatrik Mbuta, bave Jano Binanu, oreprendre baSchwarzenegger, oreprendre. Naza na bato ya danger mpe nakenda bandako ya bamusicien tout, baleader tu. Nakoki epa ve nanga Souverain, nakozwa mokie. So nakepa ve nanga Ntsoni, nazwaka mokie. Bana ndeko baexaucé, exaucé na États-Unis, bango bakotisanga pale wana, balelanga fa, ekamisanga bi oh, bana grand pote boye balelanga. So nakei pa Fally Ipupa, akabelaka nga. So nake pa Ferre, akabelaka nga. Bawata tozalaka na bango, reprendre. Donc naza nde naza na oyo moke nazwaka na vivre pa ferme Esobe na ndetaka Esobe afulanga. Nayebani baproducteur, bamajor Bisadidi, baetiki Mbukusu, baya Titikalu, baproducteur mpe baya Edo, baproducteur bavenaka Mabilama, reprendre. Nayebani baproducteur ebele, baalpha Bokole, bagigi Bokole, berik Bokole. Ta sikoyo kaka na nsima Esobe nazala na bato wana tu yo mwa libuma yango mpe komoya mwa bra mpona bazalaka. Micho Bozo, bana poto bazolela Prince Monzale na seul, toujours na top prêtre na makambo ya forme, osakana te, ozwa ide kutu te. Abengaki abi: "Fils Love, tunelanga Micho Bozo." Bafezama ngai babengi bakoko kokolo, babengi baleli, balobi Micho Bozo aza tout visible te. C'est dû à quoi? Visible te na ndeni? Ozomonana te na pièce ya Kini bande bandaki ti lelo. Micho Bozo neti kaka mwa genre, neti kaka mwa tour moko, mwa tableau moko, mwa système neti kaka. Te, tala, moni babiso nakobeta ata une année naleka na télé te, moto abosana nga ti, comprendre? Donc pièce oyo tosila oyo, oyo tozwa mpo na Kine, nayebi ke bato batalaka groupe na soki otalama na ntina sat sat ekota ntina mikili batalaka. Moni pièce oyo toleka, nazali principal. Pièce oyo ntango ebandi, nga akende soyo basollicite nga mpo bafanatique. Ntango na ye naye kuta yango, comprend? Jeko ekomi na cinquième épisode, nga nakota na huitième. Apa yango na banzonzi nazalaka pièce. Moni aire moko mpe ezalaka, bato babaposa posa posa no baozela, bamona bamona te. Mais jour obima, oyesi na biloko ya sika. Naza fo bapetit popo babima. Tala ngai ko esoba, ata so asutuki boye, bacomédien tout akonta. Ntango asutuka, ayeba monaka deya Micho. So naza moto ya liboso te, ya mibale mpe nakozala, nakoleka te ya troisième comédien neti oyo ezaka place nyonso. Ata nabisaka, ata na nde naza nabisa face na baoyo bazwi rôle. Théâtre ezalaka rôle, rôle mosusu esika okota na 10e épisode, rôle mosusu esika okota na septième, eya normal. Bawana je ezokende obongo, mais naza na kolongwa. Nauti rep, nauti rep, nazoya kuna. Tala Jani Luteta avanda na flat oyo, ouais, normal. Jani Luteta avanda na flat oyo, nga afutelaka matongi awa. Nde namoni bino mpe bandeko na nga, comprendre? Naza wana Lisboy Fondation eza mouvement na nga, donc nulle part à elle. Tokomi na suka mpona toclôturer entretien na biso. Micho Bozo, question moko ye lelo: pire masa ya leader na yo, pire motu na kati eso saisai azomibenga patron ya bacomédien tout, ondimi yango? Abe amibengi bongo? Bazobenga ye bongo. Grand mopa Okofi Olomide aconfirme ye, ye moko azomibenga bongo, patron ya bacomédien tout. Yo ndimi yango? Oh, mais aza patron ya groupe na ye. So aza patron po aza président, po aza président na nga. Neti phénomène Esobe aza, neti phénomène Esobe aza patron na biso baacteur na ye, ocomprendre? Alobi aza patron ya bacomédien tout ya Congo, lokola Kofi patron ya musique, Sai Sai patron ya bacomédien tout ya Congo. Bon, wana nayebi compte ya banque na ye te. Ye mo moto ayebi compte ya banque na ye, lokola mikomisi patron, Nzambe azwa lokumu. Mpo motu ntango akoma ozwa amibengi patron, Nzambe azwa lokumu. Compte ya banque na ye nde nayebi te. Ke yo soki patron na biso tout tosalaka chez te, mais aza patron lokola mikumisi, compte ya banque na ye toyebi te. Nzambe apamboli ye, Nzambe azwa lokumu. Aza mutu, atanga mutu akoma osala fo amimoni fo aloba. Ocomprendre? Ok. Aza patron, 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 patron ndenge alobi, c'est bon. Nzambe azwa lokumu, tala kaka. Voilà, tokomi na suka entretien, mais avant tokabwana mission, faut sala biso mwa eloko moko ya moke. Elaka te o Micho aza boye, Micho nga aza kaka ya bien, eza Micho asa style na ye. Et puis mikolo moto aleki nga gaz aza ti mpo na ata na oleka na tete, tout l'orchestre baobina nga, orchestre tout akini baobina, bapeti wana Angola bayibeli oyo na nga. Baobino ndenge, baobino ndenge nini? Sana sana mwa eloko moko sepelisa Prince Monzale na Suède. Sana mwa eloko moko tolanda. Oyo masolo abela te, na tobeta nalakisi bato ki ekolo danse na tosala pièce moko pa major bise naye kuta na suka esenga efonga nalakisa danse na saison 3 tableau boye so 4, mais deke na niati bato natalisi bato ki ebela. Sepelisa bana poto balanda, bazolanda osiko, sepelisa bango. Yo makambo wana nango yo so okutanaka mbala moko théâtre ebandi. Eza bongo médecin na oti. Neti eloko Fabregas ayibanga ngo. Emeleli nekesesa banwale na kati ya nganda, omeli omeli ozwi solution. Nazobanda lisusu na lisese mokoso abetelanga kala na nganda, mwana moko salukaki kwiti, banwale tosangani totondisi ngande, batie badringi nyonso na kati ya nganda. Mwana mokoso atali atali aponi kaka diamba, abulaki ata gene te, apasaka ata wisi te, omoni relande eleki nyonso akwiti. Bato bapela nga ndumba zwi marché. Donc talaka toza na balabala ye. Voilà, merci, merci bana poto, bana Belgique, le Prince Monzale toujours na top. Michel Bozoye, yo lelaki ye, ye toyembi ye. Monzali, Prince Monzali na mpe numéro, en tout cas so obengi nga mpona bi mikolo oyo bozwa obenga te mpo tike elingo bozwa oyamba yamba te, nayebi te yo so ozwa oyamba mpo nga na mpe numéro Prince Monzali, fo ozwa numéro oyo. Pesa numéro mbala moko. Na nga numéro oyo naopesa bafani to balingaka Micho, 09 90 38 60 01. Bandela, bandela, esala mwa genre. 09 90 38 60 01. Mais eza lisolo mona obetela bango na suka, nabwaka no nga mpe fo nabwaka bato. Obligé yaya, sakana nango. Ouais, napesi bacomédien tout bazala na poto mbote, nga baleki bacomédien tout bakenda mikili, bambote na bino, bameta ba 2 minutes, baza ebele, balove baza ebele na poto, banana pita, bapapi michopo, bambote ya bino. Nabosani te ya Shora Mambwi na Allemagne, Onega Etembo na Hollande, na bakini awa toza bamafifi fodo, mafifi fodo, mbote na yo moninga Gladys. Ouais, nabosani te oyo so nabosani ye, donc bodi na kozwa te. Eveline mwana moko boye aza mystique, zu bato bakoyeba Eveline oyo naloba taka na boko akomi na mboka ti akande na France, ma avanda na province, ma aza mystique, alingaka ne te aza na ville, aka na province na France. Eveline pesa ndenge aza baseki déjà, mbote na yango wana. Ve nanga Guillaume Vangi mwana Allemagne, mbote na yo. Richard de la ville, ya Richard de la ville ya na nga yo oyebi, bambote na yo. Mapoli na Nzongo, ve na nga José Nzongo, Tina Nzongo, Jonathan Diata Bau, Hervé Mafolo, Jonathan Diata yo oyebi, ve na nga Nes Makiadi, Solange Diata, bambote na bino yango, famille Diata nyonso, bambote na bino yango wana, nayela bino fort. Donc sans bino mape na Angola nabosani te Jani Lutete na Angola, petit na ngai ya palais na kati ya Angola, Vero yo yebi, Mosete Rosette na Angola, bambote na yango wana. Sebase oyebi ve na mbote na bino yango wana, nalela bino fort. Lisolo na obetela bango alors bandeko ti bomona nga Micho boye na moyibi monene. Lelo na 4 heures biso ya miyibi oyebi heure mosala na biso ya miyibi ba 4 heures. Lelo na ba 4 heures pongisa esili na bi bon c'est l'heure du travail. Oyebi ndeko na okitaka na escalier na bima salon boye na ta boye moyibi mosusu ayiba chez biso. Nga mpe na bi eh ndoyi qu'est-ce que tu veux construire ici? Naye nakangaka moyibi wana boye courant ke tobandi oluka moyibi luka moyibi luka molili na salo biso to bandeko na bapapa bamama e eh, mope ata toluka moyibi ngai na oya moyibi aye totutani ta natuni o oh, nani yoka moyibi o oh, maleki na bino aleki na ye susu natutani ta o oh, nani o noko na bino ah, nzoka moyibi ava koyiba alia madeso ya pembe leta okima bongo libumu ezobaluka eswa ye esengaki na kwe moko boye atya soi na motolo esimbi te ake na kwe ya nsima porte akangi abloka ngo ntango abloke nga mpe na ye na pema nzoka mpesi na opema moyiba ya nsima mokongo bino mo boyebi madeso ya pembe ntango de baoli libumu esenga fo kende na ndako moko moke oyo tokendaka biso nyonso ata président de la république yaka palais moko boye esukisaka biso fo ke obimisa yango soki moyibi ntango okanga ezotibima bason oyebi bason moko boye ezalaka soki okanga mposa yango ezalaka bason moko ebimisa epuis songo soko ya pauvre ya bapauvre mpe ezabima na son yango ya bapauvre mpe ezalaka oyoka bina ebima nkombo neti ya baluba tumba mbui kankuchibola mais oyo abata mbongo ya bacharisme oyoka bina mais oyo moyibi abetaki nanga mo elekela nga fort no rappele lombe mi kanku moyibi ye mabi excuse mbala liboso ma moyibi areste abeti eloko ata excuse tokangi bango tokei na susiat merci beaucoup etiki mbukusu etiki mbukusu ye mpena mutu ntango akotisa nga makambo ya mikili nga nde baproducteur to bakoma kozwa nga ve na nga shora mambwi Mbote no na Allemagne esika oza. Alpha Bokole, ouais. Voilà, merci à trop. Etiki Mbukusu na Bossanité, le prince Monzale, toujours na top na Suède. Hein, de la part ya Cordon na biso Elkin, Julio Mutoto Fundi. Moi na moro bien quoi. Grévy Foutila, Michel Eli, Chic Bazola comportement, humble serviteur na bino John Tambwe Fislov, le Mahatma de la presse. Numéro de contact 089 68 58 594.